Nani Longwa Blaise wana. Kumbi Blaise Kumbi alobaki soki ye nazwa basaki wana nakende kotekela ndeko na ye Eh, nayoki. nani Dadi Faranka. Nayoki. Merci mama. Ndenge nini ndeko no na Paris wana Waterloo Tilos? Ah, Hilaire. Ah, koma bien. Ah, baza bien, bango nyonso to baza bien. Ah, maladi wana abelaka wana nde ntongo yaka baprofete makambo maladi nabelaka wana sikoyo bien. Ah, prophète vraiment traité kitoko na sepela. Kaka na ba sœur na ba vieux jeune ba sepeli makasi. Omoni ke bato ebele bandimaka te ke prophète mosala esalamaka. Oyoka ye asalaka meme ata oza na Londres. Ye aza na China. Wana biso verité. Ndeko na nga Arnaud Mvuma 500 mega pixel. Po nani ayoka moni tala zawa tobeta na se. Moni ndeko na nga Arnaud Mvuma 500 mega pixel. Oba moto afilma maître Gims sans lunettes. Na biso verité ya abela mais so miso ederangea ye ya kosakana te. Afilma kaka nde nazoyi biso frère. Ndeko na nga Arnaud Mvuma wana abela na biso miso. Eh! Nde babokela ya kindeki. Azwi kaka kope ando filme epai ya masa na ye wana Noli Tabu. Comprends? Bazwi kaka kope na bango basala jeu na bango ando filme boye miso bando déranger. Elingi oloba prophète ale moto asambela ye. À partir ya mikili na tshombo kaka. Ya prophète ya makasi. Oyebi ya na ba problème déranger vie na nga de Blaiseau bana pembe petit frère ni Héritier Watanabe babetaki ye likofe ya molili kwa na ndenge ya boxe aza boxeur. Eloko esilaka te mwa mobali alalaka te liso ezovimba kaka. Soki oyebisi nga boye nakebenge to epa prophète ale omoso prier si lelo ata lobi toyo azonga lobi ya mercredi tie pe maladi mesili auti wa nakotonga te azoyebisa nga likambo pasteur ale azosala tweke azotonga te yebwa te ndenge nayaka obokilanga mbasu lelo nakoma otelema bien nga jimsi ya kotonga te moi te mbasu nayaka nango awa yango na naposi basisa moninga na nga ana problème ya lisu babete likoti ya molili tala mbasu. Excusez tonton. Te. Nga na tonton te. Nga na frère Biogal bien aimé na Nzambe. Frère, excusez, hein, s'il vous plaît. Est-ce que ma solo au bout de vous pour le prophète, il est solo. Tala, prophète ale, tala. Ndeko na nga, moni prophète ale. Mama moko ya a na maladi ya cancer, cancer, eh, cancer de sein. Te, oke mosika Zila na yebisa nanu, zila na yebisa ye, eza a comprendre, apana oyo amona biso. Mama yaki na problème ya cancer de sein. Prophète oyo asambela ye dans une semaine. Ya solo. Tonton moko aya awa. Tonton moko aya awa aza chaînette ya mabe ndeko na nga. Avanda awa na miso na biso chaînette ya ekweye ekoma ekoma nyoka. Prophète ale. Asala Prophète ale. minene prophète moko malamu na. Frère, ngai kuna na problème. Monika mpo bolobi bolobi mpo na prophète. Na na problème moko makasi e déranger foyer na nga. Loba. Te, zala. Frère, sœur, eza problème nini? Mais faut nakutana na prophète. Okosaka mopanzi na yoka problème na mpo nga nde boye. Na moto na Nzambe naza ancien na kati na kati ya église. Naumeli Mpo awa. nango likambo mopanzi te na okoko omoni ndenge eza mobali na nga voyageaki. Omoni sac oyo ndenge naotambola nango. Sac oyo. Mobali a voyage aye na ndako aye na poli na auti voyage asali 3 ans. Maye na oui na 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 voyage. Maye na sac misimba te apekisi ngai na domestique. Namoni yango eza bilo mo Normal te. normal te yango na ye nango epa prophète po asambela nango. Prophète ale amona. Yango na ye nango epa prophète. Kosenga kutu moko. Et en plus na ba témoignage na bino ndenge bozoloba ah namoni ye maza ya Kutu senga senga protocole wana okota avant. Prophète. Kutu lelo alingaki kutu koyamba te po azali na bapriere ebele. Donc yango wana so bato baza ya koyamba. Bolobaka nini? Yebisa nga soki na yango aza bayamba ye nga nakende ayebisa prophète. Prophète dasi abenga namoni neti anga kenda kenda. Nga nakota lipamboli bawelela papa azobenga malemi nanu te. Zela nga kota nano so. Bonjour. Bana Nzambe. Nzambe apambola yo. Mopaya moko aza na mposa akuta nango bosolola. Me banda kala wana mpo bokotisa moto aya tosolola bino ozowumela. Kotisa biogala ya mbala moko masolo eh, lisolo ya bien. Bon, yo ezali biogala solali na biogala biogala bien eza mposa kota na. Ok, akozwa gloire ya Nzambe. Amen, papa. Ozoka Amen, papa. nakobeta ye nzondo wana ndenge ya danger. Amen papa. Naa na biloko nayaki nango. Amen papa. Sanoki bosanoki naozela bino. Bonjour moto na Nzambe grand prêtre. Bango banani? Bakasai balataki. Eloko ya makasi. Kongo biloko biloko nazalaka euti mosika. Euti mosika? Euti mosika bata poto batimizi mizongo ebola. Biloko euti mosika biloko ya poto. Petit, oye na livre déjà? Déjà, na calculer makambo tout masolo tout carré. Pepele. Lelo masolo pepele eza koto. Eza na petite moko aza wana. Nazwi déjà ba info na ndenge ya bokenzi. Petite wana ndenge aza wana mobali na ye apesa ye saki moko boye. Ayebisa ye ke afungola yango te. Eza na makambo afungola yango te. Tokoya kodaya awa. Te eloko te. Tokoya kodaya awa. Nde mpe na découvrir ye. Mobali na auti ba Angola. Auti Angola? Auti Angola aza ministre te mpo ba ministre basi ba bamoto mais bana ba Angola bana bambongo na bango. Eloko eza te. Petit nde naza na bien blende. Kobula ya mbela kotisa bene. Kotisa ye, kotisa ye. Soka. Kobosana te petit na yo. Ya petit na nga fungwa koloba eloko moko te donc masolo oyo ozala pepele. Ozoka? Amen prophète. Kitoko. Sola. Mama, oyebi nde naomona oyo banzinzi namoni banzinzi pembeni na yo banzinzi pembeni na balingi basalo mabe shamana kentoroko yamana reko yamana shikimara kentoroko shoko mama mama naoloba na yo nzambe alingi yo loba amen Amen papa. loba amen Amen. nzambe alingi yo Amen. sho yamana naomona croix na ndako no bakomi croix bakomi croix Amen. Monsieur. balingi balekisa yo me loko okoti makolo no shokamana kentereke yamana shaka shomono nzambe ya bilembo nazwi biso awa okoti awa bilembo na nzambe eza awa namona moyingambe mobali atelemi liboso na yo aza pembe shofana ke yamana shomana kantarakamana shekendereke yamana ko yamana kentereke yamana mama yebisaka problème eza nini shamana kentoroko nzambe ya bilembo Pasteur. nzambe ya bilembo o kolela te mama nzambe aza na yo yebisaka makambo oyo nango shoyamana kenzarakama Olobi ya solo. aleluya shamana kentereke Papa, shoko mobali na ngai olobi ya solo papa. oh jésus Papa mobali na ngai voyageaki. Tozalaki na mobali bien. shamana kaya Mobali aye. Mobali aye aye na koli. Oyo ngai nasimba yango te. Nabouge yango te papa. Papa nyonso tolobi eza ya solo mobali wana namoni eza mobali mabali ngai alekisa ngai papa. nalobi na yo kokufa te Amen papa. kolia yango ye nango awa Papa na ye nango sambela mpo na yango papa. sheyamana katarakamana Na ye shoko nango sambela mpo na yango papa. mama kobanga te kolela te shomana Yango mobali mabe. Kosimba se kola. Wana mabe papa. shoko yamana kantara Mobali wana eza mobali mabe papa. Shemana kinturuku ya kamana Shemana kintureke yamana kantara kama shoko yamana kintureke yamana kantara kamana shoko. Jésus! Mama! Otambola eloko oyo otambola nango te awa. Jésus by God. Kombo na Yesu. Mama, nabe eloko ezotikala. Naza na ba prière makasi. Dis, Mimi Bonjour. Mimi Mimi nazotuna yo Mimi God, God natiaki natiaki kati chambre eza natuni God natiaki na chambre eza wapi non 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 zela zela oh. Yebisa nga nano God natiaki na chambre eza wapi. Loba, loba, loba. Nalobi, loba. Longola nanu. Zela, zela. God eza wapi? Kasi fanda kimia nayebisa yo te papa. Loba, loba, loba. Di, pa, pa, papa Zamba aza wapi? Yo, kaka papa Zamba fo zala na explique yo chéri na ngai. Loba, loba. Vanda na explique yo nini boye? Oza eloko nini? Yo olobaki God yana tosimba yango te. Oui, nalobaki bongo. Mais nazotuna, lakisa nga nano eza eza wapi? Kasi namemaki yango epa pasteur po pasteur. Nzambe! Mimi, yo soki oliwa na nga, oluki oboma ngai Mimi, ozoluka oboma nga? Mimi! Pardon ngai. Zamba yaka awa, yaka awa. Ngai te. Ngai yaka awa leka boye. Nakalingi yango bien. Nalobi yaka boye. Eloko te patron, nasala eloko te, nakalingi yango bien. Zamba. Patron. Eh, fanda na fanda boye. Nalobaki nini na God wana? Ntango nazolakisa na God wana nalobaki nini? God oyo olobaki ndenge otiki yango awa moto asimba te, moto apasola na kati te. Papa Zamba. Patron. Ma, yo répéter makambo outi koloba sikoyo. Soki liboso papa Zamba ndenge na bando oloba. Non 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 non, nazali na explication. Nalingi nayeba God na nga eza wapi? Nasali yango epa pasteur po asambela yango te. Mama. Pasteur asambela yango. Pasteur asambela yango. Oyoki? Bato babali bakosimba yango te mama. Bino botikalaki na ndako. Nayebi. Nalobi God na nga emonana sikoyo. Nalobi God na nga emonana Mimi. Naoboma yo. Mimi naoboma yo. Nayebi soki naoboma yo. Fanda wana nayebi soki nakoboma. Nayebisi yo nakoboma yo. Pasteur asombelaki ngai yango. Pasteur akendaki zamba. Nzambe na ngai. Nzambe. Mama, mpona nini nayebisa kuinaki mokolo po. Mimi. Bana mike bafandelaka yango mama. Nabi kende ozwa God na ngai. Kende kozwa. Mama tokende ngai na yo nzela moko. Nabi babima na babima babima ndako na ngai. Bio bima. Bima. Mama tokende. Nalobi babima. Nalobi babima. Ok, bokende ndako, bokende ozwa yango. Bokende kozwa yango. Nakulongwa, nakulongwa. Mbangu sikoyo. Nzambe kana simba eloko te. Mama kodi ya bato. Bato kota kusala kodi boyebi te. Eloko eza na kati wana boyebi te. Mimi. Nzambe. Mama. Mama. Papa tu m'appelles. Bima, nalobi bima. Papa tu m'appelles. Mais po mwasi azoba boye ndenge nini boye? Eh nkolo na ngai. Mama na ngai baluki problème. Nazo comprendre te. Mama tu m'appelles. Mwasi ya ndenge nini oyo? Mimi. Pasteur ngai na kokendi. Pasteur akobengisa yango. Ezalaka te. Mwasi abomi nga. Mimi. Godi, Godi. Mimi. Eza nini? Yango saki yango ekoti mwana na oto ekomi. Lukelaka saki obetaka liboma. Mimi lukelaka saki. Nabelisa yo liboma nayebi so bien ke saki. Nalobi ke no lukelaka saki na ngai. Mimi. Eza na nini? Okoboma mama, okoboma papa. Nalobi ke no naza ntina koyeba te. Pesa ngai saki na ngai emonana awa. Mimi. Okomika kotelema. Tukende, tukende mama. Okende. Bato okoma liboma te, pardon. Okende kosenga saki. Eloko te, mama, mimi, saki. Nalobi papa, papa Samba, oyo saki. Bima, landa ye. Landa ye bozwela saki. Pardon. Landa ye bozwela saki. Liboma, bato kotikala yo moko te. Liboma nzambe na ngai. Mimi, saki, mimi, saki. Pasteur wana lelo akosentir oyo nasala président di wane akoyeba ndenge. Nalobi saki wana ezonga sikoyo. Nalobi saki wana ezonga sikoyo. Patron. Bino mibale moko na saki. Mimi, saki na ngai ya. Comme ozobeta tolo mpona saki, yebake liboma na tobela ngai yo na papa oyo. Ya nini yango? Comme yo olobi likambo ya liboma, yaka kotika ngai epai ya pasteur. Papa. Tokobela liboma. Soki na koloba boye. Po bana mike moto bafandelaka. Mokolo afandelaka yango te. Olobi nini? Po esali nini? Longa na kai kuna. Oyo na saki sikoyo. Bazoba. Pasteur yo yo koyemana makambo. Oyo natiki masolo na biso na maboko na yo, tika ete nyonso ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo Yesu Masiya, amen. Amen. Nasi pasteur ayebisaki bino ke ngambo na kotika na eglise na absence na ye. Yango soki nabengaki bino parce que ayebisaki nga bino botravaka ne boza ba collaborateur na ye. Nayeba nayebi te bosalaka ndenge nini. Bon, biso awa papa ndenge olobi nga naza charge ya technique mamba courant groupe nga nasimba bacharge ya biloko nyonso wana. Toza problème kaka ba ampoule oyo nanu tosali te, ba ampoule fo totia na libanda na couloir ya libanda kuna. Toza problème mpe so ya groupe cylindre ezikaki, po fo tochange cylindre ya groupe esenga biso ba 250 dollars. Eza protocole. Nga sikoyo naza charge kota protocole, nga nde nakambaka ba protocole nyonso. Biso sikoyo toza ya mpona bateni, bateni nyonso donc baby tosomba bateni sandala se donc biloko wana kaka nde ezozanga biso. Ça va, problème te. Parce que pasteur nayebi ke akosala nde abisinga kosala 6 mois, mais toyebi te peut-être akosala plus que 6 mois. Mimi, sec. Pasteur aza wapi? Ma soeur, ma soeur, il y a un problème. Kobenga ye masele te, problème ezali. Ndenge eza boye, fuluka te patron na ngai abela liboma, en plus saki wana eza wapi? Igezi ya nana ya tata na yo, ya mama na yo. Kopesa saki. Tobondela. Kobondela ngai nini? Kobondela ngai te, naye na kanda, kobondela ngai te. Nayebi kuta kobondela ngai te. Oyo nalobi yango wana. Saki, Mimi, saki. Pasteur aza wapi? Pasteur a voyagé na biso te, sœur na ngai. C'est problème nini? Atikali bino sac na ngai? Pasteur ye. Eh, biso saki te, atiki biso responsable, atikali ye aza. Papa. Pasteur, nabeta yo obela sala Papa na nzoto te, na nzoto. Saki eza wapi? Na nzoto te. Nabeta yo na libandi oyo. Saki eza wapi? Saki eza wapi? Patron ye. Saki eza wapi? Saki eza wapi? Wapi saki? Monsieur, monsieur, eh, monsieur. Saki eza wapi? Opesaki pa nani? Papa napesaki pa pasteur. Ouais, pasteur. Ouais, pasteur. Napesaki pa pasteur. Monsieur, ouais, pasteur. Papa, Ouais, bayebi, pasteur. bayebi. Ouais, Oyo pasteur. eza Ouais, pasteur. Papa, Ouais, batuna ye pasteur. nanu pasteur. Botuna ye nanu pasteur nini azoloba. Bofanda, bofanda. Yaza nani? Eza nini? Bopesa Eza kwa. ye te, bango bayebi. Oye. Eza ye te, bango mutu bayebi kote pasteur azali. Bango bayebi. Nazotuna saki eza wapi? Papa. Saki na ngai eza wapi, Mimi? Pasteur aza wapi yaya? Pasteur aza wapi? Professeur voyage akiti. Ah! A voyagé. Professeur voyage A voyagé? Bongo ti, wapi pasteur? Wapi? Saki na ngai, saki na Avoyage ngai. aka Afrique. Mimi, eza na diamant, Mimi. Eza na nini? Eza na diamant na kati obomi ngai, Mimi. Mama na ngai. Mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai. Omoni bino, bokolakisa kote prophète azali. Bokela diamant. Bayebi, boyebi. Monsieur, eh, Oyebaki. ezali. Nini? Voilà, c'est Okotisela ngai te. Je connais pas l'histoire. La saki na ngai ezali. Diamant eza wapi? Eh, diamant eza wapi? Tala tokende yo. Tiango boye. Diamant eza wapi? Bobimisa. Diamant eza wapi? Diamant eza wapi? Obomi papa. Ah, noni vuma 500 mégapixel tofilma maître gimsa lunette ya bioga ngoto eyo tolukaki ye amemeli obe papa la guerre bana bango oyo osepela makambo ya bien eza awa. Ouais, bana Congo, ah, bana monde entier, balobi partout dans le monde, hein, balobi France, États-Unis, Amérique, Brazzaville, Angola, donc balobi artiste na bino bolukaka ye. Oyo topesi bino wana ezali kaka mwa Dimitri Bokungu mpo bozwa kartaka baborelo oyo tozosalela bino. Babi Congo direct point net. Makambo olobi eza ebele te. Donc, biso nde toza awa tolingi te ke bato baloba oyo toye sans ranking. Balobi site ya bien ezali Congo Direct TV. Hein? Congo Direct TV, Congo Direct TV, Congo Direct TV point net. Balobi place oyo molimo ezofanda botalaka esika naza na température 40, hein? Te 40. Baro esimbi Kinshasa mobimba bino bato bana poto boyebaka kaka ke yango nde na boîte na biso abengaka nga fils alobaka toujours mwana boîte juvenal esika azali ba coup de chapeau ebongo pourquoi pas nabosa na yo Arnaud Fuma 500 méga, hein, XL moto afilma maître Gims, hein, sa lunette maître Gims alaga ye yo c'est motif. Yeba kaka ndenge ezalaka. Et pourquoi pas naloba na Baja Putela le récupérateur Djoka makasi. Ah, ayebi ndenge tosalaka. Yogal Ngoto yeyo, okosala te. Sia Mulex, ah, Sia Mulex aigle noir. D'Angola, ngai loka Angola pe ya na mona ti. Ah, Zing Zong Ndotoni, pe na ngai yeyo, Des de Mukalunga. Serge Héritier Shindu, eh, Serge Héritier Shindu, eh, papa na Ali Ozan, eh, nayebi ke makambo eza bien Héritier Shindu, eh, ve na biso kosololaka bien. Po tokende rapidement mpona bato baondolanda biso. Solo yoki baka pape. Kuswanisanga te, kubundisanga te. Solo yoki ana tangi kombo na yo te. Seke na poto usololaka te. Ana Luboloko, ngai omona nga te. Adogal Ngoto Maitu. Natikeli wa neti kaka balobi Congo Direct point TV balobi site yango yango mapesi makambo nde ezobanda. Sika oyebi Didier na biso toza kosenga bino na aide toza kosenga biso to kaka babiloko na biso partagele yango biso mokinzi mobimba ezani emona esuka kaka pa na yo te. Totikelaki bino ta bosala me bokatani maintenant sikoyo papa Laka alobi azwi makambo yango ye moko na maboko na ye. Mpe na kobwaka bino na kanda mpo bomona te kosalaka mpe na nko. Moto asalaka makambo na nko fo bafundi babwaka ye mpe na nko. Donc poto nde soki ekoti desordre babi poto ekoti desordre. Donc toza wana mpona kosepisa bino, toza wana mpona kosekisa bino heure nyonso na poto. Mama Chantal Meza! Ba champagne na bwaki na nko. Babo Matutu! Na bwaki yo na nko. Joël Salambi! Na bwaki yo na nko. Joël Salambi na bwaki yo na nko mpenza. Balobi site eza kaka moko Congo Direct point net. Tokende mosika te, nabosani te. Ya mère na nga na po na poto kuna mama Chantal Tiriel place ozali bambote ebele. Pourquoi pas Ige Masumungu bambote ebele. Donc toza wana mpona kosepisa bino bambote vraiment ebele ebele toza mpe tokozalaka kaka. Nabosani te na kati ya Paris, nabosani te Sia, Sia Mulex, donc Aigle Noir, nabosani te oyebi nde masolo ezoselela Baja Putela le récupérateur bosimbela yanga boye Ornella Mutsa Santaka, Baja Putela pa Santaka, Armand Kakese Mulume eh, ya Madame Ivani balobi ekangamene ekangami na se ekangami likolo. Tokos. Eh, balobi mingi ya koloba eza te artiste na bino ye oseyama ya monene bana poto oyo boyoka koseya kamel ya papa alakende ye Eh, héritier eh, Serge Shindu eh, mon vieux nabosani te Serge Shindu eh, papa na Alvi Johnson eh, Alvi Johnson nabosani te mama Siara yebisa mpe mama Siara bambote na ye esika azali toyebi ozaza Patrick Mwanangelu eh, mauvais qui assure na kati ya France nabosana te Jackson Mayele eh, Diboa donc Edo Mazembe Djogo yo olongwaki Mazembe ko beta kuna na mpo basangisa ya force ya Congo babikama kala mingi tozozwa Kamael seka makasi me koseka na monoko te sino tozwa défaut. Bongo Congo Direct point net mingi aloba eza te babi net na film fo sangola bino nde panzani kindoki Monsieur Gege Arnold Vuma Monsieur Gege Arnold Vuma filma maître Gims sa lunette taka maître Gims afilmaki na lunette mais filme sa lunette ndenge ezalaka kaka nabosani te Fabrice Mikobi mon ami de prix de prix de prix eh, pourquoi pas ya fiston Matali ya fiston Matali papa na Trifani Ozan nabosana nabosana mwana Lemba mabele ya solo moto adefendre Lemba na poto Steve Show yaya moto ajoua joua GDCP la bato mpe na babwaka na nko bazali awa avant baartiste mpe bacontinue nabosana Jani Makondele mpo bino nde moto bopartage masolo oyo Claudie Mbiasu nabosani te Claudie Mbiasu esika ozali Michael Osibande numéro 5 capitaine Angola eh, Michael Osibande babi bino nde Fidèle de Castro Nzamba bilamba ndenge osalaka pa José de Londres ndenge mpe fosimbela ngai te soki ngai na babima ingrat Kamael okomona ba debeste baza wana basafi baza basedise pourquoi pas ba océan eh, bateji namonaka mpenza bafandi balobi te président Fidèle de Castro asololaki yo otindaka moko te saki nayebi ke otindela bango saki sele yo mukuna awa libula mbongo safi alobi jusqu'à maintenant azozwa telefone te et pourquoi pas Hervé Libota, Hervé, Eveline Libota, mère Herveline Libota, la mère des orphelins, Ike Masimango, panique à lobby, ve, ozo solo la te, solo la bien à panique, sinon te nazo ne mangambo, ve, Ike Masimango, yo sombela ba wera ba kar, pourquoi pozo le mana panique, attaque à chive, ah, ah, ngaye, nazolela, nazola, Nazomona nabosana te Paul Wawa, Paul Wawa ve yo olobaki fo tobeta tour Afrique du Sud de best yeyo. Passeport nde ezoboma ve solola artiste na akoma kuna na Afrique du Sud mpo makambo eza bien. Nga nazalaka na nga maboko pembe oyo bolobaka yango nakomisaka bafanatike bayoka. Ntango naolongwa wana ya Mozart Lufuilu, eh, ya Mozart Lufuilu, ya Kade Landu nabosani te na Tulusi et pourquoi pas ya Edo, Edo Wambi nabosana ngo pourquoi ya Edo Wambi na Kolesi eh? Tofla mwana kolo centre mwana kolo centre naza na petit moko ya Tofla akojoue makambo ya Nzambe na biso na otindela yo otindela ye Bible te mpo aza nango deja maloba Nzambe mpe deja aza nango topesaka ye kaka opportunité abeta na oyo akobeta wana mpe yo solola yebaka nde yo mwana mokolo chaque Ah, toyebi yo ozwaka mpenza chantier okangi na kolo otindi mpe na kinshasa moto adepose na kikoli ndako etage donc nayebi ke ekosimba et pourquoi pas eh, nabosana yo eh, nabosani te ya parone ya parone nabosani te nabosani yo te oza yaya ya kasi ya raymond tebo nabosana yo te willi bibaluki eh, jean, jean marc makusu mundele jogo tindongo okenda nakateli yo likasa na osolola na yo soki oye oloba nanga alaka so nanga nakende omoni voiture nanga yo moto okozwa yango mais okei otikeli nga kaka sango opianga voiture te mais otikeli nga sango nabosani te babiloko oyo bino nde moto bokoka bopartage yango mama angele meza nabosani yo te donc mama chantal la couturière nakoti sikoyo mpa bato oyo batindaka mbongo na nko albert simba Moko batinda mbongo na nko, bino pe fona bwaka bino na nko.